Tika ete kolo Yesu Masia apambola yo. Bien-aimé zala branché. Ngonga na biso babuki bikeko. Ekoki deja. Ngonga o api biso to telemaka. Pona ko renverser. Nyonso molile zoninga ko imposer biso. Bible zoloba que c'est pour la liberté que Christ vous a franchi. Et ne vous mettez plus sous le joug de la servitude. Donc ne devenez plus esclave de quelqu'un. Biso toza ba affranchi. Toza ba racheté de l'Éternel. Bato wapi ya wenzamba somba ki na pri ya motuya. Toko ozala so esclave te. Nde biso babuki bikeko. Oh nyonso molile linga ko imposer biso. Toboya kayango. Par rapport au monde des ténèbres, par rapport à l'autorité satanique à ma botte na biso, biso toza ba rebelle, toza ba révolutionnaire. Ça veut dire que to boy o bango bazoloba, to boy o bango baza ko imposer biso. Bisiko zali bien aimé zo position na yo dominer na pongi. O azana no ya kolala. La musa papa, la musa mama, la musa bana, la musa nde kwa mwasi pende kwa mobali. Ngonga lo sambo e bandi. Tikaete awe nzambe apambola yo. Amen. Nzambe na lola apambola yo. Amen. Bien aimé, tozo kende ko sambe la nzambe. Nalingi tobele la nzambe na butu alelo. Papa François a zolobé la biso sur ce qui est écrit, ce qui a été dit contre toi. Na famille, na kindoki na bango, na ba réunion, na ba alliance, na bango molili. Na mutema na bango ma BO diable la tisaka bango. Batala yo, batala étoile na yo, baloba maloba, bakoma makomi. Mais il y a bien été. Au papa François, baloba ma bé makasi contre yo. Que yo nyo kwa ma omona bola mute, obala te, vina ele kakakabou. Nzamba lobi multipliez vous remplissez la terre. Bamba lobi yo kosala kindumba, okofanda anda kwa libala toko bota te. Azotele me la volonté nzambe na vina yo. Baloba mabe. Ne papa François zotali sabiso. Que au bangba loba, ils ont la force. Ils ont la difficile à kolongwa. Mais puisque nous avons Jésus-Christ, voici l'homme. C'est lui qui est mort pour nous. C'est lui qui a pris notre place à la croix. C'est lui qui nous a racheté de la malédiction en se faisant lui-même malédiction. À cause ya kombo na Yesu. Oba koma, oba loba, ezo kweya. Amen. Ne papa François tali sabiso ke tango balobi maloba ba komi na na miso ba tozo mona na te, mais spirituellement ezana elembo na elongi na yo na tolo na mukongo na maboko na makolo bakoma makomi babeta caché babeta masque oye kimisaka lipamboli. Ou ben de la comme malheur, ou ben de la comme makasi. Et ça invisible, et zo mona na te. Mais Nzambe na biso azali wana pona ko effacer. Tozotanga rapidement Galates 6:17. Nazotanga na kombo na Yesu. Amen. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Les marques de Jésus apportent Paul azoloba. Na miso zo mona na te. Mais na molimo azana ba marque ya Yesu. Marque ya nini? Ya elonga. Elonga sur le péché, elonga sur le monde, elonga sur le diable, elonga sur la mort, elonga sur nyonso. De ba marque azanango. Soki na famille to bima, ba beta biso ba caché. Ba lata biso ba marque ya molili. Bilembo ya ténèbres. Maintenant que nous sommes en Christ,
nous portons aussi les marques de Christ. Marque ya Christ ont dominé ma marque nyonso. Il faut ma marque ya famille ekweya. Bien aimé opposition to sambela. Alingi na butwa lelo to tombola mingongo. Tokende kobelela ya wenzambe na lola. Topesa nanu nzambe merci. Topesa nanu nzambe merci pona ngolu na ye. Pona bolingwa nzambe pona biso. Pona makambo minene les choses cachées que l'Éternel et Dieu nous révèle. Yes, Père, je te rends grâce de ce que tu as caché ces choses aux grands, mais tu les as révélées aux petits, aux préférés. Bien-aimé, au Pesa Yahweh Nzambe, merci. Nzambo aboyo tika la ignorant. Alors que mon peuple périt par manque de connaissances. Mon peuple périt par ignorance. Mais aboyo tika la ignorant. Pour alingi te yo périr. Alingi yo vivre. Tombola mungongo bien-aimé. Pesa Yahweh Nzambe, merci. Tobondeli na kombo na Yesu. Kopambola yo nzambe na lola mokonzi na bikamwa na kati ya pokwa ya lelo pamba te yo sa nzambe likolo na se ezali ya yo butu na moyo ezali ya yo tozopambola yo éternel Dieu tout puissant pamba te loboko na yo eza na nguya ya kokanga Sungila koku mubyanza byabe na lukuna banye nzandi wani Sungila koku mubyanza byabe na lukuna banye nzandi Ngai na maboko makuna na ngai Longi sanga baba tule makuna na ngai na lukuna banye nzambe Nzandi wani we mubyanza byabe na lukuna banye Yesu batule kwa bayeru mubyanza byabe na lukuna banye Jilo reje nzandi Wala la tata chebe Sungila koku mubyanza byabe na lukuna banye nzambe Yesu wani koku mubyanza byabe na lukuna banye Ugalenga nzambi wani Sungila koku mubyanza byabe na lukuna banye nzambe Nzambi wani koku mubyanza byabe na lukuna banye Kingwe wa nzambi wani wakasungila isalela Mutanda chabu bika chapalu jitungwani yawe wani Kakaja mugambu wa mukunza bena zimbi tukujela mumayi Sungila koku mubyanza byabe na cha Majibenda bando tabe Sungila koku mubyanza byabe na lukuna banye nzambe Nzambi wani we mubyanza byabe na lukuna banye Ayi papa wani Sungila koku mubyanza byabe na lukuna banye nzambe Ayi we mubyanza byabe na lukuna banye Meta maboko na yo, meta maboko Yesu, Yesu, hallelujah. Tanda ya mwana wa lesa lesa wa babo Tanda ya nane ya mwana wa lesa Yesu jine majishinga Yesu Aiweza ya mwana wa lesa Baba Veta maboko Yesu Tanda ya mwana wa lesa Tanda inowe Tanda ya nane ya mwana wa lesa Yesu ni mwela mwito mchana Yesu Shali kisala mwaja ndidoni ya mwana wa lesa Yo Satana nasa yayote Nazali ya mwana nazambe Yo wadepese Nasa mutu na yote na pogo lelo Nazali ya mwana naza Satana nasa ya yote Satana nasa ya yote Oh nasa ya nane Nazali
Omoya walinga na pokwa lelo kokwe. Ai na kachabo moyinanga. Yebisa famina yo na pokwa lelo. Yo na zaya nane. Esa la roi de pesa telemedio. Akokwe na pokwa lelo. Yesu wangi Yesu nyiboja kwe yemena. Yesu wangi we. Yesu wangi Yesu nyiboja kwe yemena. Yesu wangi we. Beta boko bisika yosani. Beta boko. Chibwa elingi kolo malibanga. Libanga ya koyete. Yesu wangi Yesu we nyiboja kwe yemena. Yesu wangi we. Yesu wangi Yesu nyiboja kwe yemena. Yesu wangi we. Nyiboja katunda kodi ya nyiboja kwe yemena. Yesu wangi we yo. Yesu wangi Yesu nyiboja kwe yemena. Yesu wangi we. Manje mubimbi tajibwa jibwa Yesu. Nyiboja kutunda kodi. Yesu wangi Yesu nyiboja kwe yemena. Yesu wangi we. Yesu wangi Yesu we nyiboja kwe yemena. Yesu wangi ulole. Yesu wangi Yesu nyiboja kwe yemena. Yesu wangi we. Shama boko likolo Yesu. Yesu wangi Hey, Bukalenga wanyi, Bukalenga wanyi, Bukalenga wanyi, Papa wanyi, Bukalenga wanyi, Bukalenga wanyi, wanyi wanyi sukila moyo, Bukalenga wanyi, wabishi mama, wanyi sukila moyo, Bukalenga wanyi, hey, wabishi mama bima nei, Mokonzi nangai, Mokonzi nangai, Sabe nangai, Miki sabobo nangai, Mokonzi nangai, Miki sabobo nangai. Sugira moyo wa ye mugale ai mugalenga wange mugalenga wange mugalenga wange baba lwagwe mugalenga wange mugalenga wange baba wange sugira moyo wa ye mugalenga wange yo mugalenga wange ai kigena jaji kutona randa mwe mubana be mugalenga wange ye mugalenga wange Zambia nisugira moyo wange mugalenga wange Zambia nisugira moyo wange mugalenga ai mugalenga wange mugalenga wange mugalenga wange baba wange mugalenga wange mugalenga wange Zambia nisugira moyo senga wange baba wange nisugira moyo hey oh tena nitakwande tena nitakwe ani Yesu mwambadi nitakwande tena nitakwe Yesu mwambadi Ilo rwade bensa nye umwimane Yesu ambadile Tena nitakwande tena nitakwe ani Yesu mwambadi Abiti mwiyani ya bianza Yesu tena nitakwe ani wewe mwambadi Tena nitakwande tena nitakwe ani Yesu mwambadi Basa mugulala kwanyi meme tena nitakwe ani wewe mwambadi Tena nitakwande tena nitakwe ani Yesu mwambadi Basa mbana bintu byanyi meme tena nitakwe ani wewe mwambadi Tena nitakwande tena nitakwe ani Yesu mwambadi Oh mema tena ni Bwana tena nipimwe yo Yesu wanyi mugalenga yeye nasumira umbalu wonso Mema tena ni Bwana tena nipimwe yo Tena ni Yesu wanyi mugalenga yeye nasumira umbalu wonso Silo lweji memeu tena ni Bwana tena ni Bwana Bwana Yesu wanyi mugalenga yeye nasumira umbalu wonso Mema tena ni Bwana tena nipimwe yo Yeba kosa Yesu wanyi mugalenga yeye nasumira umbalu wonso Oh kendelela ye kendelela ye kendelela iwa moyo watendelela yo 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 kendelela ye kendelela ye kendelela iwa moyo watendelela ai ana kubikila Yesu ana kwambula mwaneyo kendelela iwa moyo watendelela wala wangeza kendelela ye kendelela ye kendelela iwa moyo watendelela ai Bingana ibanana Kudi Yesu yo yo yo
Kulo kumbala weba yes Imano mandonga yesu wanwe Binga na ibananga Kudi yesu yo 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 Binga na ye Binga na ye Makanisa yo ebungate Bien-aimé nalingi tosambela Nzambe nalingi bisiko zwami ozala toujours concentré mobuki bikeko tozo kende kosambela Nzambe na lola tozo kende kobelela Yawe Nzambe Nzambe wazosala biso grâce. Bien-aimé soko tangi na psaume 65 Bible que toi qui écoutes la prière tous les hommes viendront à toi. Et la prière a toujours été combattue pour les armes et la destruction massive Nakaya Munguna. Donc, Zala branché to sambela, tombola mungongo na yobisiko zali, yebisa Yawe Nzambe, Seigneur, Nazana besoin yangolu na yo. Nazana besoin yangolu na yo. Na bitumba na ngai. Tango zotanga nombre 14 verset 8. Si l'Éternel nous est favorable, il nous mènera dans ce pays et nous le donnera. C'est un pays où coule le lait et le miel. Na lisolo bien-aimé, Moïse atindaki ba espion, ba uti kana bazongi. Bazolo ba kemboka wana za mboko ebomaka bato. Ba kolomboka wana baza ba géant. Biso toza ba insecte devant bango ba ko écraser biso tokolonga te. Bana Israël bandi kolela. Mais Josué na Caleb atelemi. Bazoloba nde passage ototi kotanga. Si l'Éternel nous est favorable, il nous mènera dans ce pays et nous le donnera. C'est un pays où coule le lait et le miel. Ça veut dire quoi, bien aimé? Josué na Caleb baza ko exhorter bana Israël koloba. Kana bisika biso tozo kende. Terre biso tozo kende ko posséder. Poto posséder yango. Ezo dépendre na makasi na biso te. Ezo dépendre na mboke za na mabeto malamu te. Ezo dépendre te ke ba kolomboka baza bata makasi to nini te. Mais ezo dépendre na Nzambe na biso. O abimisi biso na Egypte. Soki Nzambe aza na biso. Asali biso ngolu. Ekokoma ya biso. Bien-aimé ba promesse Nzambe asala yo. Ezo tala te ke okoko na bino alekisa bato ebele. O asala ba alliance makasi na diable. O asa soki na niveau nini ya occultisme, soki ya sorcellerie. O yo oza faible, oyebi kosambela te, oza pamba te. Eza likambo na yo te. Eza likambo ya Shaddai, le Dieu tout puissant. Soki Nzambe aza na yo asali yo ngolu. Okokota en possession ya bilaka na yo. Tombola mungongo bien-aimé. Nalingi na buta lelo belela Yawe Nzambe. Yebisa Nzambe. Nazo banga bandoki te. Nazo tala munena kindoki ya famille na ngai te. Nazo tala ba alliance basala te ba boma batu basopa makila. Nazo tala makasi na ngai te. Mais nazo tala ngolu na yo. Sala ngai ngolu Seigneur. Na kota na accomplissement ba bilaka na yo. Na simba oyo prometanga. Tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Lola na pokwa ya lelo na yeko pusana na présence na Éternel Dieu des armées. Kolo nazo senga aide pai na yo. Et puissance sa présence na yo tendre peu et à faut renouveler ma grâce o sakati na ngai o ba etufa o kolo na bungisa o bato mokili bakanga Nzambe na nguya mokonzi na bikamwa loboko na yo ya nguya et ya ko renouveler ma grâce na ngai et ya ko renouveler élévation na ngai ya mwana na yo ko dépense na yo Éternel Dieu des armées yo mokeli ya likolo na se mosisa sate na likolo pe na se bobele yo
yo lobi ete sans yo tokoki kosala eloko moko te yango wana na pokwa ya lelo naye kodépendre na ngolu na yo defi na ngai ezonga normal tika ete yo ozali nzambe na likolo ya bokonzi nyonso papa nani akokangola ngai nani akozongisa bomoi na ngai ya sika nani akorestore babie na ngai nyonso akovivre na yango na se ya moi oyo soki ezali yo te mosusu azali te papa yango wana nazosenga ngolu na yo na kati ya pokwa ya lelo po ete vi na nga mokonzi eyeba kozonga lisusu normal nakoma lisusu moto akosepela nakoma lisusu moto esengo nzambe na lola salanga ngolu ete na vivre te selon volonté ya monde de ténèbres na vivre te selon volonté ya famille na ngai na vivre te selon volonté ya moto ya mokili oyo mais na vivre oyo ezali na part na yo yango wana éternel Dieu des armées puissance na yo eya kokangola ngai présence na yo eya kokangola ngai ete bomoi na ngai ezonga normal nzambe na lola ozali mokonzi na likolo bokonzi nyonso papa tika ete bomoi na ngai telema nkolo na bisika baloba maloba mabe contre vi na ngai nesika bakondana ngai nesika batiaki ngai en condamnation me na pokwa ya lelo nazokroire ete présence na yo eyebi kokita na bomoi na ngai eye kokangola ngai eye kolongola ngai na balimitation nyonso na bakondamnation nyonso na bilakeli mabe oyo basila koloba na kati ya kombo na ngai na makila na posa nzoto mpe na bomoi na ngai mobimba nzambe yo ezali capable ya kolongola bomoi na ngai na kati ya condamnation nyonso ya bato ya mokili oyo bakondana ngai na yo eya korestore ngai ete bomoi na ngai ezonga ya sika bomoi na ngai ezala restore à travers présence na yo nazokosenga na pokwa ya lelo ozali nzambe ya motema ngolu papa tika ete pokwa ya lelo oyeba kovisite bomoi na ngai osala démarche mpo na vi na ngai nzambe na lola ndenge osalaki démarche ya kotala Lazare na kati ya nkunda mpe asila kosekwa e na pokwa ya lelo banda kosala démarche mpo na vi na ngai na bisika bakunda vi na ngai nzambe na lola na bisika bakunda richesse élévation na ngai nzambe na lola banda kotambola banda kosala démarche père de gloire ezala bakunda vi na ngai na village natal na capitale na province ezala na se ya mai ezala na zamba nesobe nzambe na lola yeba kokoma na bamilie wana ete bomoi na ngai ezala restauré ete babie na ngai ezala restauré ete na vivre selon volonté na yo ete na vivre na babie na ngai nzambe na lola ozali nzambe na nguya mokonzi na bikamwa mokonzi na nkembo tika ete présence na yo eyeba kokitela bomoi na ngai po ete yo ozali nzambe na likolo ya bokonzi nyonso papa nasengi ngolu na yo nasengi présence na yo tika ete kitela ngai na pokwa ya lelo po ete bomoi na ngai ezala transforme po ete bomoi na ngai ezo élévation yesu nzambe mosusu azali te bobele yo tika ete puissance ya présence na yo eyeba komanifeste kati na bomoi na ngai nzambe kangola ngai na puissance na yo nzambe na trouve grâce pembeni na yo nzambe bomoi na ngai ekoma na liberté à travers puissance ya kombo na yo Yahweh na vivre te c'est le armée puissance peu présence na yo et bakwajure na kati ya bomoi na ngai bomoi na ngai ezala transformé yesu oza nzambe kota likambo na ngai yawe nasili kobelela yo kota likambo na ngai kota likambo na ngai o le roi de roi kota likambo na ngai bomoi na ngai bima na kati ya médiocrité bima na limitation na condamnation ebima na kati ya vie esclavagiste mais sikete puissance na yo Chaque chose à son temps.
Bien-aimé nalingi tobelela Nzambe na lola. Na butwa lelo tombola mungongo. Oyebisa Yahweh Nzambe. Et Dieu Tout-Puissant à qui tout est possible. Atanda loboko na bomo ina yo. Akangola yo. Na onyon se lobama. Na onyon se komama. Na kindoki contre yo. Bien-aimé Nzambe na biso aza na nguya. Tombola mungongo. Soko tangi na Matthieu 19. Bible zoloba ke Yesu azoyebisa ba disciple. Azoloba o bino bozomona impossible wana. Pona Nzambe eza impossible te. Matthieu 19, 26. Jésus les regarda et leur dit: aux hommes cela est impossible, mais à Dieu tout est possible. Amen. Maintenant Matthieu 26, 42, Yesu azosambela. Azoyebisa Nzambe. Il s'éloigna une seconde fois et pria ainsi: mon Père, s'il n'est pas possible que cette coupe s'éloigne de moi sans que je la boive, que ta volonté soit faite. Azosambela Nzambe. Eza possible pour Nzambe. Mais yé moko azosambela Nzambe. Azobela Nzambe azotuna Nzambe alobi: Père, si cela est possible, éloigne de moi cette coupe. Sans que ça possible, kangola ngai na kufa oyo. Longola ngai liwa oyo. Oye komama ke ngai fona kufa boye. Ke ngai fona kufa na kwa ya Golgotha. Ke ngai fona beta nga fimbu. Ke ngai fona nyokwama. Eloba mabongo ekoma mabongo. Mais Nzambe nazo senga yo, si c'est possible, éloigne de moi cette coupe. Or, yé moko oute ko révéler biso déjà que tout est possible à Dieu. Bien aimé, il est possible que Dieu change. Oba koma contre yo. Oba loba contre yo. Tombola mungongo bisiko zali. Belela Yahweh Nzambe. Yebisa Nzambe a effacé. Oba koma, oba loba contre yo. Oba loba na problème ya santé na yo. Kebino bokufa na cancer. Kebino bokufa na sida. Kebino bokufa na ba AVC. Kebino bosuka na ba tension. Na ba diabète. Kebino bolekaka na opération. Na famille mobimba bobela ka ba myomba kiste ba fibrome. Bolekaka na opération. Onyo se komame l'Obama. Pour la vie financière na bino. Yake na famille mutako bimisa muto azalité. Ya famille mutako tomba mazalité. Ba condamna yo personnellement. Balobi yoko simba mbongo te. Yoko luka mbongo na torche. Oko sala ba voyage nyonso a mokili. Mais oko simba mbongo te. Oko tikalaka ko construire te. O baloba contre yo bien aimé. Na problème ya mariage. Yo za mwasi ya ndumba. Libalo kokota te. Oko fanda mwanda muna mobali. Bo fandi kaka. Sanko bala. Bo bota pe. Mais ce qui komi ya libala, yo kokota libala te. Okobota mwana na mwana. Na mwasi moko, yo kosimba te. Bien aimé tombola mungongo. Belela Yahweh Nzambe. Lelela Nzambe ndenge Yesu alobaki. Père, s'il est possible, éloigne de moi cette coupe. Mais ngana oto ça déjà na connaissance. Yesu a révélé biso déjà tout est possible à Dieu. Donc, yo conseille sous prière le kola Yesu te. Yo ebisa Nzambe, Seigneur, il est possible. Tu es tout puissant. Rien n'est possible à toi. Rien n'est impossible à toi. Kangola ngai. Na oe komama. Na oe lobama. Oba incondana ngai. Oba imposa ngai. Longola yango. Changer yango. Tobondeli na kombo. Yesu Masi Nzambe na lela. Na ye kopele la puissance à kombo na yo. Le roi des rois. Le seigneur des seigneurs. Présence na yo e bakotita puissamment. Na kati ya bomoi na ngai. Pwete ya kokambola ngai. Na ba limitation. Na ba condamnation. Na vie ba imposa. Na vie ya réclamation. Na vie ya sorcellerie de la famille. Oh Jésus de Nazareth. Au Nzambe
na likolo ya bokonzi nyonso yo olobi ete
Zala branché tobelela Nzambe. Nzambe aza na posa. Nzambe makambo ya bien. Amen. Nzambe aza na posa salelo makambo ya minene. Amen. Zala kaka branché bien aimé kobungisa makanisité. Biso miso na biso tala objectif. Bisaka tozo kende. Peu importe mbonge, peu importe kobeta. Bible ezoloba ke Pierre a yebisi Yesu. Alors, Seigneur, si c'est toi, ordonne que je marche aussi comme toi. Ayoki mungongo. Vraiment. Abandi otambola. Mais tango atali mbonge, alongoli elongile na objectif atali gauche à droite, akomi kozinda. Biso tokosala lokola Pierre te. Mbonge beta to te. Biso totalela kaka Yesu. Amen. Amen. Abuto lelo, Nzambe azo visiter yo. Vraiment. Bien-aimé, tozotombola mingongo. Bible ezoloba, wana Yesu ezoloba, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et moi, je vous donnerai du repos. Boya, napesa bino kimia. Bien-aimé, toyake pa Nzambe, poto zwa repos. Toyaka koluka repos. Na libala na yo, il faut zwa repos. Oh oui. Neti lobi samedi, bandeko bayebi rendez-vous à samedi na 15h na temple ya ACK Kalembelembe. Ah, kobosa na te à partir de 15h na balcon. Tosangana kawana pona kobelela Nzambe apesaka mabota. Alongo la stérilité, avortement, oboti morne, zemeli mwe na libumu. Ozalaki na zemi okomi na hôpital babi oza myom, fibrome, otomona mwana te. Biso toyaka kosambela Nzambe. Nzambe atiaka bana na libumu apesa bana. Amen. Alongola ba hémorroïde, ba impuissance sexuelle, ba faiblesse sexuelle. Akangola biso na ba mari et femme de nuit. Alongola bilembo nyonso ekanga. Obi. Na temple ya ACK Kalembelembe. Bengande ko camarade. Moi si to mobali. Waza na problème à maternité. Aya to sambela. Tobelela Nzambe. Nzambe azosala ya minene. Nzambe azokangola. Azopesa mabota. Bien-aimé tozotombola mingongo. Yesu alobi, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Marque nyonso. Invisible. Obatia likolo na yo. Marque ya molili. Obatia likolo na yo. Nzambe na lola na butu lelo. Alongola yango. Amen. Soki babeta yo caché na elongi, na tolo, na libumu, na maboko, na makolo, bakoma stérile, bakoma mwasi ya ndumba, bakoma mobali ya basi ebele, ya fandaka na mwasi moko te, bakoma chômeur, mutu apasi misérable, nde bisika nyonso tokende, ozatala na diplôme munene, maintenant bato baotala baoconsidere diplôme wana te. Vraiment. Baomona kaka elongi ya misérable, ya aventurier moko boye, nzoka babeta yo caché. Bien-aimé caché wana efo ekweya. Amen. Alingi kelobi tango ozolamuka, ozolamuka mutu renouvelé, Amen. mutu ya makambo ya sika. Amen. Nzambe azoloba, voici je vais faire une chose nouvelle, qui est sur le point de s'accomplir. Amen. Ne la connaîtrez-vous pas? Nzambe na biso Nzambe asalaka makambo ya sika. Tombola mungongo bisika ozali. Belela yawe Nzambe na lola. Marque invisible nyonso. O famille bambanga. O bandoki balatisanga. Masque ya déception, masque ya vieillesse. Naza mwana mwasi kitoko. Menzoka na molimo bachangi elongi ya koko. Ne mibali bazokima. Maboko babamba soki kashe nini. Esimbaka mbongo te. Nzambe na lola tanda loboko bien-aimé. Na butwa lelo. Ozwa libala ya bien. Mais babamba yo kashe. Okomona esengo te na libala. Ndoko te na libala wana. Asalelaka bapo. Na kwa libala. Akoma kokipe yo lisusu te. Abima kondingo ofandaka na ye te. Nzokeza lembo. Famille beta yo. Yo kosepela na libala te. Tombola mungongo bien-aimé. Yebisa Nzambe na buta lelo. Alongola ba marque nyonso. Alongola ba kashe nyonso. Alongola bilembo nyonso. Tobondeli na kombo na Yesu.
Nzambe na lola mokonzi na bikamwa Yesu Masiya. Nasengi puissance ya kombo na yo. Eya kolongola bilembo nyonso. Oyo famille tia na nzoto na ngai. Kenda kobebisela ngai makambo. Kenda kolimite. Richesse pe le baso ba resulta na ngai. Yesu telema. Ya kwefase bilembo nyonso. Oyo batia na makila na ngai. Na posa nzoto. Na misuni. Na kati esprit. Na kati ya kombo. Pwete ya solo. Kenda kobebisa makambo ya vi na ngai. Pwete na koka kosepela te. Na mariage na ngai. Pwete na koka kosepela te. Na kati ya badomaine. Ya vi na ngai. Ya musala. Ya kelasi. Ya sante. Ya vi ya église. Seigneur, bilembo nyonso. Oyo famille betanga caché. Oyo monde des ténèbres. Betanga caché. Pwete partout na do tambola. Bayebaka ko contrôler ngai. To babendaka ngai. Lokola na singa. Pwete na koka kosala eloko moko te. Na pokwa ya lelo. Kolo Yesu Masiya. Puissance na yo. Eya koefase. Bakache na bango nyonso. Na nzoto na ngai. Bilembo na bango. Ezaleza très profond. Na makila. Na misisa ya nzoto. Mais na pokwa ya lelo. Ekutana na puissance ya kombo na yo. Puissance na yo Jésus. Yahweh. Ebanda kwe. Na nzoto na babeta. Ebanda kofaseme na puissance ya kombo na yo. Makila na yo Jésus. Ezala lokola mbula. Eza kosokola. Bina ngai. Makila na yo. Ezo sokola makila nzoto na ngai. Bisika famille tianga bilembo. Bisika batie kwa kutimie. Batia ba deposition na bango. O batia bilembo na bango na nzoto na ngai. O batika belema na bango. Pwete ata baza na village. Nga naza na capitale. Baza na toute manière. Ya kokontrole ngai. À travers bilembo na bango wana. Mais na pokwa ya lelo. Bilembo wana nyonso kweya. Na vi na ngai. Bilembo wana nyonso. Nazo efaseme yango. Na kombo na yo Yesu. Ete makila na yo Jésus. Ekota na bomoi na ngai. Ebanda ko efase. Bilembo nyonso. Ya famille. Ya ba chef coutumier. Ya sorcellerie. Ya limitation. Condamnation. Ya vie à célibat. Vie à récréation. Vie à condamnation. Il y a limitation, vie à imposa, vie à souffrance, vie papa, au monde à molulu, au libota ba imposa ngai, na pokwa ya lelo, na sengi makila na yo Jésus, et ba ko effacer, bilembo wana nyonso, pete zo pesa yo gloire te, tika ete pokwa ya lelo, ezali pokwa libération, pona vie na ngai, o nkolo, tika ete puissance a kombo na yo, e banda ko effacer bilembo nyonso famille kati na ngai. Nazo senga libération pai na yo Jésus Christ. Nazo senga visitation na yo. Nazo senga puissance na yo. Ekitela ngai. Kolo ya kokangola ngai. Pamba te yo lobaki ete moyiba zo ya pona koyiba. Koboma pe kokata bakingo. Me yo mwana muto yaki. Pweto pesa bomo ya kokoka. Tikete na poka elekaki na kati na ngai. Ezalaki monda molile lekaki. Mais na pokwa ya lelo. Na ye kobele la puissance a kombo na yo. Jésus de Nazareth. Et ya koefase bilembo ya famille. Ya kutimi kati na bomo inangai. Oza nzambe na likola bokonzi nyonso. Mokonzi mosisi azali te. Kobele Yesu Masiya. Nasili kobele la yo. Kota. Banda kosirkile. Na makila na ngai. Aposa nzoto. Na kombo. Na mikuwa. Na misisa. Na kati ya venye ba domaine na ngai nyonso. Na banzela na ngai nyonso. Esika monda molini pe famille. Etelanga ba limite. Yo Jésus le roi des rois. Banda ko effacer yango
na makila na yo. Yesu, bomo inange kangolama, ekangolama, elumba na kata botel na bango, aba temple na bango, ya ba réclamation na bango, makila na yo effacé, pouvoir plan na bango kati na vie na ngai, ezala batanga singa babenda kanga tondobo, na pokwa ya lelo, basinge katana, na kombo na yo Yesu, ba brise bukana, ba temple no cesse à la renverser, vie na ngai ça la transformer na puissance à kombo na yo. Yesu, puissance na yo, et délivrer vie na ngai na pokwa ya lelo, puissance na yo, et kota na bomo inangai, et bako refoule, nyonso ya mabe ya monde molili ya famille, et bako lumba, na vivre o ezali volonté na yo, yango wana moko, ezala bakosa bien-aimé Simba Nzambe, makanisi na yo Simba Nzambe, mutema na yo etalela Nzambe, Amen. munoko na yo eganga liboso ya Nzambe. Amen. Bien-aimé nalingi tosambela, ko se contenter na vie wana te. Peut-être oza na musala osimbaka mwa mbongo, moza mwana mwasi koki, est-ce nde bongo Nzambe akela yo? Nga nazotanga Bible na nge ezoloba ke l'homme n'a pas été créé pour la femme, mais la femme a été créée pour l'homme. Oui. Ça veut dire que yo soko za mwana mwasi Nzambe akela yo pona mobali moko quelconque. Parce que yo ngo ebisanga ke mbongo wana ozwaka wana mwasi ala bapesaka yo ekoki yo ki yo kobala te. Parce que yo papa ndenge oza wana osalaka ba voyage olatela biso ba belle veste na ba belle cravate. Donc ndako ya libala yo kofandisa mwasi te. Ngo ebisanga ke za volonté ya Nzambe. Bien-aimé na lingo tombola mungongo. Tika baje bien-aimé sambela bien. Tombola mungongo. Ata yo mutu oza na ndako ya libala. Tambola na mutuka bien. Tango tomona kayo zoleka. Tolobi o mama boss. Mais est-ce que na libala noza na kimia? Est-ce que mobali no ekipaka vraiment na niveau ya mbongo aza na ngwa ekipaka pe na ndenge sengeli? Est-ce que bokutanaka normalement ndenge papa na mama bakutanaka? Wana biso toyebi te? Yondo yebi. Est-ce que ndi mafia ngo etikala kaka bongo? Tombola mungongo bien-aimé sambela. Na lingo belela ya Nzambe. Tango zotanga mukanda na Nzambe na Jean 8. Bible ezoloba ke verset 10. Alors s'étant relevé et ne voyant plus que la femme, Jésus lui dit: Femme, où sont ceux qui t'accusaient? Personne n'est-il condamné? Elle répondit: Non, Seigneur. Et Jésus lui dit: Je ne te condamne pas non plus. Va et ne pêche pas. Bible ezoloba ke ba pharisien bazinga ki mwasi oyo ba entouré ye ba tie liboso ya Yesu. Balobi mwasi oyo auti kosala adultère. Et selon mibeko ya mboka na biso, selon loi na biso, selon coutume na biso, aza condamné. Yesu yolo. Na moi tozomona yo normal. Mais na butu ezana bandoki ya famille, ba mpaka ya famille na bino, ba ancien na ba esprit ba koko na bino ba chef coutumier, ba sangana kana kindoki, ba sali cercle ba tcheko mbono na kati. Ba zolo ba par rapport à loi ya famille, yako bala te, yako mona bolamu te, yako simba mbongo te, yako sepela te na libala. Na lingo tambola mungongo, obelela le lion de la tribu de Juda, obelela le seigneur des seigneurs, les justes juges. Ndenge a libéré qui moi sur la condamnation, a libéré au peine la condamnation. A kangolo na maboko bandoki ya famille, o bazolo ba mabe contre yo, o bazo condamné yo. Belela Nzambe bien-aimé, tombola mungongo, yebisa Yesu, Seigneur justifié ngai. Kangola ngana maboka bandoki, batelemi na liwa, balobi moi sur efo kufa. Batelemi na opération, balobi efo le kanambele opération. Batelemi na esprit de mort, balobi bana no efo bakufa. Balobi efo so bazemi, balobi mobali to moi efo kufa. Yo efo tika la veuve, yo efo tika la veuve. Pona loi na bino ekomama bongo. Tombola mungongo, Yesu a libéré yo. Akangolo na maboko na bango, abimiso na condamnation wana. Tobondeli na kombo na Yesu.
na lola mokonzi na bikamwa. Oh, je suis le roi des rois. Puissance à kombo na yo. Nazobelela yango ekita na bomoi na ngai. Bandako kango langa Jésus de Nazareth. Na maboka ba chef coutumier. Na maboka ba koko ba noko. Na maboko ya bayaya ba para. Na maboko ya monde ténèbre. Eh, Jésus de Nazareth nazosenga na yo secours. Au secours na vie na ngai Jésus. Bandako c'est la démarche Seigneur Jésus. Na bisika ba kanganga na se ya mai na kata zambe sobe na ya lelo na sengi libération po na vie na ngai Yesu kangola ngai Yesu bimisa ngai na balimitation na bango na maboko na bango nesika bakanga ngai ezala na bachambre na bango ezala batanga na se bambetu na bango ezala bakanga na maboko Yesu Masiya nguya na yo ezokita nguya na yo ezokangola ngai nguya na yo ezobimisa ngai puissance na yo Jésus ezokota na bomoi na ngai puissance na yo ezokweyisa condamnation nyonso limitation nyonso pouvoir nyonso ya maloba oyo baloba likolo ya vi na ngai oyo batinda bademo batinda besprit na bango po ete bloke vi na ngai me puissance na yo na pokwa ya lelo ezoya kokangola vi na ngai ezoya kokweyisa oyo ezali ya bango na vi na ngai ezokweya o Yesu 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 oyo ezali ya yo te kati na ngai eyeba kobima eyeba kokweya eyeba kolungwa puissance na yo Seigneur elongola force ya monde ya molili na kati ya vi na ngai vi na ngai ebima na kati ya condamnation na kati ya limitation na kati ya maboko ya bakoko Yesu nyonso ya condamnation ezokweya nyonso ya limitation ezokweya vi nyonso baimposa ngai na famille na monde ténèbre nazoyeba kolongola yango na puissance ya kombo na yo puissance ya kombo na yo efongola ngai na lungwa na kati ya bacentre na bango na lungwa na kati ya batemple d'hôtel na bango na ngai Seigneur bien-aimés à la branchée 82 001 082 24 90 001 obenga biso tozwa requête na yo avant to banda kosambelela ba requête bisiko ozali bien-aimé ozotombola mongongo ozobela moto na nzambe oza mobuki bikeko moto ekita na nzoto na yo ezala nzoto physique ezala nzoto spirituel bisika nyonso babamba yo caché batia marque ya molili batia elembo ya ténèbre ya célibat ya stérilité ya badéception ya instabilité ya pauvreté ya kozanga kimia batia elembo ya maladie elembo ya esprit de mort nde yo olalaka na butu olotaka bato bakufa nde soki ozoleka na prophétie batangela kaka esprit de mort babamba yo caché ke yo ifo kufa kaka moto ekita tombola mongongo caché nyonso elembo nyonso marque satanique nyonso eyamba moto le feu de Dieu le feu de Dieu le feu de Dieu au nom puissant de Jésus moto zokita moto zopanza nyonso bamarque satanique oyo batia na makila na ngai na posa nzoto ezosika ezokweya ezosika ezokweya maloba na bango ezotumama na moto moto na nzambe ezokita le feu de Dieu le feu de Dieu moto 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 ezokita moto ezopanza nyonso bondoki nyonso limitation moto moto ezosikisa nyonso ya condamnation pouvoir kindoki pouvoir limitation ezoyamba moto ezoyamba moto ezoyamba moto moto le feu de Dieu moto ezosikisa
nyonso limitation ya condamnation ya ba mariage nocturne ya basabutu nyonso azozika nyonso biba ya posi. Bien-aimé, tombola mungongo, moto na Nzambe kita, o nyonso ekomama, o nyonso lobama, na kindoki ya famille, contre vie na nga ya mariage, contre vie financière na nga, contre santé na nga, nazo détruire yango. Moto na Nzambe kita, balobaki nga na kobala te, maloba wana nazo tumbango, nga na kobala na kombo na Yesu. Balobaki nga na kosimba mbongo te, maloba wana nazozikisa ngo, nga na kotombama. Balobaki nga na kobala te, moto ekita, tombola mungongo. Oh nyonso baloba, oh bakoma, yozo détruire yango, yozo déclarer le contraire. Balobaki nga na kobota te, moto ekita, maloba wana nazozikisa ngo, nga na kobota, na kombo na Yesu. Balobaki nga na kobonga te, nazotumba maloba wana na moto na Nzambe, nga na kosimba mbongo ebele, na kobonga na kombo na Yesu. Tombola mungongo, tobondeli na kombo. Nazo condamné au nom puissant de Jésus. Maloba nyonso baloba, kenga na kobonga te, kenga na kobala te, kenga na kosimba mbongo te, kenga na kovoyager te, kenga na kozala na santa malamu te, kenga vi na ngai, fo ezala na nsima batu, fo nazala moto akolola, fo nazala moto akosenga-senga, fo nazala moto akosufri, moto na yo ezokita, moto na yo ezotumba, moto na yo ezosikisa, bilembo nyonso, bakase babeta na nzoto, ezosika, oyo batia na makila na ngai na kati ya kombo na kati ya nzoto esprit ezozika fe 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 moto le feu de Dieu, le feu de Dieu, le feu de Dieu, le feu de Dieu, le feu de Dieu. Nazosikisa, bamake nyonso, bakashe, babetanga na nzoto, bakashe botutu, bakashe malédiction, bakashe limitation, ya condamnation, ya vie ya mutu akozala na nsima batu, vie ya mutu akolela lela, ezozika. Feu! 082 082 24 90 001 082 24 90 001 benga opesa requête. Bien-aimé tokomi na suka tombola siko mungongo nalingi obelela moto na Nzambe neti na Jean 8 ba pharisien ba ancien bato ya famille o batelemi batia na cercle na bango molili batangela ko ba condamnation ya famille batangela ko ba loi ya famille batangela ko ba malédiction ya famille moto ekita lisanga wana bandoki o basanganaka na molili o batangela ko ba loi ya famille o batangela ko ba condamnation ya famille bazala basi to mibali bazala ba jeune to bakoko bazala papa to mama to noko to tata mwasi bisika bazali moto ekita nazotumba bango na moto nazotumba banganga mutu nyonso akotelanga makita mutu nyonso atanga kombo na ngai mutu nyonso atambolaka na kombo na ngai nazofrape ye na moto nazosikisa ye na moto nazokwesela ye lokito ya moto moto abankate moto ababo au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus moto azosika na moto mutu nyonso azotambola na kombo na ngai azokweya na moto azozika na moto nazopanza ye na moto azotumba ye na moto
moto ezokita moto ezozikisa ye na maloba nyonso oyo aloba contre ngai ya motema ya monoko ezosika maboko na ezosika pouvoir na ezosika nazoelimine ye nazoefase ye na vi na ngai lesika atelemela nga lesika atambola na kombo na ngai azozika azopanzana azokufa na moto nazokitisela ye bamiri ya moto bankake ya moto mabanga ya moto Bien-aimé, Kolo Sapambola yo. Amen. Zala branché 082 24 90 001. Benga pesa requête. Tout ça na bandeko ba pesa ki ba requête na bango ba benga ki avant. Yo pe benga tozo zo pe requête na yo to sambela yo pe. Tozo sambela nzambe na lola. Pona sœur Nana Kalanga ou Kalanga Delvaux. Pona frère Roland na Brazzaville. Tozo sambela pona papa Boniface Langa na Mongafula. Pona frère Mumba Eli. Pona sœur Nadège Mongwama na Kimbasek. Pona sœur Nadine Bombo na Barumbu. Pona papa Kenombe Lushiku na prison. Tozo sambela pona frère Popol. Pona frère Papi Punga. Pona maman Mami Ngoya et papa Mofila Dieudonné. Tozo sambela pona maman Honorine Pendoko na Braza. Pona sœur Jessica Kalambay na Bandal. Tozo sambela pona sœur Brigitte Deta na Pascal. Tozo sambela pona Gloire Luzumo na Ngaliema. Tozo sambela pona commandant Pichu. Tozo sambela pona sœur Espe Ilunga na Masina. Tozo sambela pona sœur Rachel Munginda na Mongafula. Tozo sambela pona maman Bijou Mayolo. Pona sœur Judith Moutire na Rigini. Pona sœur Sandra Issa na Kasavubu. Pona sœur Noélie Matangana na Braza. Pona sœur Thérèse Mwange. Pona sœur Esther Nyan de Kalonge. Pona sœur Fatou Liembela na Limete. Nzambe na lola atanda loboko. Apambola bandeko. Apesa misala. Apesa kimia. Apesa mabala. Apesa mabota. Apesa guérison longola malade. Moto ekita. Balwa ya famille. Ba condamnation ya famille. Ba kasha molili. Malobelo bama. Kindo kia famille. Amba moto! moto na nzambe ezokita na kati ya bandeko oyo basili kotinda bakombo na esika oyo tozodirige moto na yo Seigneur Jésus na likolo ya bavi ya bandeko tozobanda kozikisa bondoki nyonso oyo esili kotelemela bango po ete emema bokono ya maladi po ete emema liwa po ete emema blocage po ete biso antake babuki bikeko tobeleli moto ezokita na bavi na bango ezobanda kozikisa nyonso ya condamnation nyonso ya maladi nyonso ya sorcellerie ya blocage nyonso ya célibat ezozika ezokweya au nom puissant de Jésus puissance à le nom de Jésus eyeba kodélivre bavi na bango moto Todo sambela yawe nzambe na lola pona sœur Nana Kese pona maman Mado Malonda na Stockholm pona sœur Olga Putu Pumiputu na France pona maman Nicole Yala na Suisse pona maman Esther Makizembe pona maman Hélène Mayombo pona sœur Monique Mianda na Angleterre pona maman Francine Kassongo na France pona maman Abigail Musungu pona sœur Dalia Delay na Londres pona maman Odette Mimi na Londres pona papa Germain Kalala pona maman Patience Akamba pona frère Rigen Muzimba pona maman Hélène Mwadi na USA États-Unis pona sœur Claudine Pungu pona sœur Darlene Tumba
Pona maman Mireille Boka, pona sœur Nelly Mbombo, pona maman Rose Bofaka, pona couple Edi Bassani et Nelly, pona papa Josué Mwema, pona maman Elodie Moussoumadi na Belgique, pona maman Esther Mpoyo, pona maman Rose Bakisa na Canada, pona maman Lydie Meta Mukendi na Italie, pona sœur Gracia Mbalaka na Moscou, pona sœur Olga Mimpu, pona maman Martine Chamberlain États-Unis, pona maman Lydie Meta Mukendi, pona sœur Christine Nzambe après sa stabilité, allons la blocage, échec, allons la maladie, stérilité, célibat, déception. Nzamba pambola bango fungola bango, bitumba nyonso famille, ba loi établie, ba mauvais sort, misala kindoki, et amba moto na Nzambe. Tumba na moto, misala kindoki, na kombo na Jésus de Nazareth, na vie ya bandeko, tozopesa ordre, na pouvoir nyonso ya Satana, na pouvoir bachefu coutumier, feu, kombo na Yesu, espere na vie ya bandeko, moto, feu, moto zokita, moto zokota na kata ba vie ya bandeko, ezopesa bango libération, ezozikisa, nyonso ezokondane bango, feu, puissant de Jésus, tozopanza, source nyonso ya résistance, nyonso fondament satanique, ezomema, complication la vie ya bandeko, ezopanzana na moto, ezozika na moto, feu. Moto zo sikile na makila na bango, moto na posa nzoto na bango na bakombo, nyonso bondoki ya sata na maladie zo sik. Bela moto. Bien-aimé, moto na Nzambe kita ezikisa misala nyonso ya molili na bomoi na yo na kombo na Yesu. Tika ete ya Nzambe apambola yo na kombo na Yesu. Amen. Tozo sambela Nzambe pona papa Joël na mama Eliane na bana na bango. Bango apambola bango maladi. Tozo sambela pona mama Joël na libotane mobimba na bana nyonso. Nzambe visité bango, akangola bango, apambola bango. Tout sambela pona sœur Merlène Merka, na papa Joseph, na maman Marie. Nzambe abundela bango bitumba molili. Nzambe apambola bango, pe Nzambe a consolé bango. Donc tout sambela pona papa Joël na maman Eliane na libota na bango. Tout sambela pona maman Joël na libota na yepe. Tout sambela pona sœur Merlène, papa Joseph na maman Marie. Nzamba consolé bango, Nzamba pambola bango, Nzamba mimonisa na vina bango. Tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Kolo na sengi sekolo Yesu Kristo, Nzambe na lola mokonzi na bikamwa. Jésus de Nazareth, tosili kosenga puissance ya présence na yo. Eyeba kokita na kati ya vie ya bandeko. Yesu, bisika nyonso leka, otika bilembo. Bisika bazalaki na besoin na yo, babelelaki yo kitaki mpo opesaki solution. Biso antake basambeli, tosili kobele la epoke senga na yo ete mokonzi kita na vie ya bandeko yeba ko visite moko na moko kati na bango banda kolongola bokono complication pe ba visitation ya mabe na ba vie na bango bokangola mietalisama à travers puissance ya kombo na yo tosengi libération po na ba vie na bango Yesu na tango bakangaki Tozo sambela pona bandeko nyonso o to sambela bango na radio. Peut-être azui occasion kokota en ligne te moya pesa requête nezate kaka ndenge to sambeli tozo sambeli la bango
nzamba visiter bango Amen. Semaine prochaine déjà baya na ba témoignage tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Kolo Yesu Masiya Zambe na lola biso antake basambeli toye kofongola likolo na bandeko nyonso tosambeli na bango na butu ya lelo. Gloire na yo ekita na bandaku na bango, gloire na yo ekita na bomo ya moko na moko, moko na moko vivre changement na pokwa ya lelo. Quel que soit des degrés de force à péché na ye, ya faiblesse na ye pe akozanga na ye, mais biso tosili kosambela mpo na ye ete amérite lipamboli na kati ya journée ya lelo, na kati ya semaine oyo avivre changement kati na bomoi na ye, bitumba na ye esarete, vie na ye ezala remplir na puissance na ye Jésus, ndaku na ye ezala béni na kombo Koya elonga na fina bango. Kolo Yesu Masiya pambola yo. Amen. Bien-aimé tokomi na suka. Rendez-vous na biso ya lelo samedi kobosana te na 15h na temple ya ACK Kalembelembe bisika pe tozosangana na bandeko nyonso baza na problème ya maternité. Ça veut dire depuis bokota libala bozobota te to bobande kobota ekangami to simba kazemi mezemi sopanaka to obotaka mobota morne to botaka na ba césarienne o nyonso za problème lié na maternité, ba kyste, ba myome, ba fibrome, hémorroïdes, impuissance sexuelle, frigidité, éjaculation précoce, problème ya mari et femme de nuit, atayo jeune sœur, jeune frère, obalina nute, okoko ya déjà ko sambe na nzambe, tango nzamba ko pambolo na libala, mabota ezala suya na 15h to invité yo nzambe akozala na biso, nzambe azosala makambo bien, azopesa mabota yaka to sambela nzambe to luka yawe nzambe. Ezalaki bongo équipe, la grande équipe ya Babu Kibikeko ACK Kalembelembe oekambamaki na frère Paul ndazana micro soko yepe samedi okutana so na frère Paul toza pena bandeko awa baza ko se présenter. Papa Gogo, frère Blanchard Kamanga, Frère Pascal Moutamba, Frère Patrick Kalala, Virginie Tamango, Kapia. Kolo Yesu Masiya apambola yo. Amen. Bien-aimé nzambe azala na bino butwa lelo, ba ange na nzambe ba veiller sur bino, ba memela bino ba message ya malamu ya nzambe, journée na bino lelo
Il y a des gens qui sont en train de prier. Une minute, s'il vous plaît. Il y a des gens qui prient pendant qu'on chante là. Prière n'a pas besoin d'anine. Il faut que la makolanga bala isaka pe ya ba mususu bala isaka.